Bienvenue sur notre chaîne Kilo ya Congo TV, Kilo ya Congo Tembesili. Babonné nyonso ya partout. Oh bolanda biso na chaîne Kilo ya Congo. Vraiment wana nazomona ma concert plasma. Big salutation na yo. Nanumata ya Fadegol mata de Bundes. Babi nanumata vraiment ezalakabino ba manager ya chaîne Oyo, ba manager na bien ba manager ya chaîne Oyo Kilo ya Congo TV couple mata nanumata na Fadegol mata de Bundes de basimbi ma solo ezanga humble serviteur na bino second kapanga autrement dit kapangalogie. Hein, tozalaka na pona bino lelo na ekozula bino lisusu moko ya ba confrère na biso soldat guerrier oyo azo bunda toujours oyo abundaka toujours pona drapeau ya mboka na biso Jerry Kobetox yenda za invité du jour nanga otozo betana masolo concernant etali mboka ka ndenge makamango eza kotambola. Merci vraiment ingénieur Fongola de plateau poto ya m'inviter dans biso invité du jour nanga Jerry Kobetox yo wana zo kota vraiment bien drapeau mon ami Jerry Kobetox. Kimia Boni. Calme, la vie est tranquille. Voilà. C'est ça calme. Tout tambola tambola. Bisora. Voilà. Tout ça là émission Libanda. Tout ça Libanda. Au banga na yote hein. Te bon héros banga nani. Bato ba banga reza bato ba finga na télévision. Bato ba lobara ba bobar na télévision. Jerry Kobetox a loba a finga raté. Clarisse Place ma finga raté. Soko lobi na ye a lobelo la vérité. Voilà. Ko loba vérité na ko finga c'est deux choses différentes. Voilà, alors Jerry Kobetox, invité du jour, vous comprenez déjà la plateau, na biso boza la scotché parce que Jerry Kobetox a le barané en solo mais Kobetox yo to ka moi c'est le golo bara ozara na pavillon na yo moko boye na makala déjà ba bombela yo donc il faut le barakaka ou ye bara déjà ndako ngo basala pona batutu pourquoi le bara mingi bon te na bandako lo babongo loko les alaka combat pe na auto salaka biso surtout na ba vie na biso mususu mage balia bangulu ba bebisa bikila ba vie na biso ba Mike Mukebai ba vie na biso ba Daniel Safu ba vena biso ba Eliezer ba kotaka biso pe na komba na ba vena biso ba Serge Welo lelo ba lia bangulu mais so na lobaka ke place na ngeza na pavillon 9 parce que série wana ya l'état moyini soko lobi makamboyo OK pavillon 9 bakangi yo parce na minute oyo nga pavillon nga ba ebisinga ke pavillon 9 ba utu ko apprendre nga déjà ba remplacer muto il fallait nga na kota na menga na kota te parce que nga na finga te nga na kota na politique na yekola kolobaka vérité. Yango moni lelo et puis Fachi na pouvoir héros yo pena Jerry Kobetox ça kota cacho vraiment lit to bande ko bundela yango moi na mboka azwa pouvoir lelo ce que Jerry Kobetox ça kota cacho ndengeni donc ba eza ma trop pena. Voilà, Jerry Kobetox tozo continuer na biso déjà lelo oyo président Félix Tshisekedi to betano lisolo na arrivé na kati ya Belgique. Et tant que moi na mboka combattant ozo bunda pona mboka pona président Fachi et oui ça bisoni par rapport à arriver na Belgique. Voilà, merci beaucoup Masananga Segoka. Pour moni président Fachi et monani kaza ya Nzambi. O moni ke makambo belé to sengaka e ya na Congo lokola kombo ya mboka oyo tina ba pays lokwa be Ethiopie ba koma ko négliger congolais. Pays mo mboka mwana mama le gazo voyager na poto, mwana mama kulutwa yeba te. Quel pays? Donc on sentit que mutu ava ke de poto a koti ba jeune prière. Pona nini? So bateli kaka na passeport na oza congolais do ba yina biso mais lelo na minute oyo président Félix Antoine Tshilombo bilomo bomoni ndenge roi ya Belgique ya yambiye Philippe bomoni ndenge yambiye puis ba yambiye na nini na tapis rouge et puis bande connaît ba congolais ba baki tokoya ko yamba ye eza ko na biso ngado sinanga bande ko lobanga so na kepoto te mena zonginde mboka na ngai parce que venga do sabota makuna président Fachi ko abota makuna ta vanda kuna donc elaxi pena ke aye na surtout matonge mona ba vidéo to tali na bino mona matonge na Belgique ezaki tomber donc moko lekela wapi ba yambi na esengo ba yambi première dame na esengo donc et puis nyoso to les anini ezaki appel ya ba autorité ya Belgique ndem to ba bengisi akeko solo na ba combattant mo boye balataka ba tenio bazanga tina wana te o to zo mona ba réseaux sociaux wana te akeko solo na gouvernement belge premier ministre la bango yambiye roi yambiye donc on comprend o doreyi ke ba désordre salama ba combattant ba réagir en panzi wana mais tout monde qui en côté par là penda et moi confuseuse avec wana ndenge tout monde ba yambiye wana et ba msu baza étonné ya komona ndenge ba yambi président Félix Tshisekedi na Belgique bongo donc Jerry Kobetox muta la étonné parce que prière ya stade de Martyrs to le bagi de nyonso o muta ko bongisa na mulili et ko balukela ye
et puis phénomène combatté ça sous ça mamba lukuta bato batikali ka baolia mbongo ya ba politicien moni ba politicien te ba politicien o ba pesa bango mbongo wana leti yuma ya Boketu premier azo kabola mbongo en pleine capitale ya Belgique asimbi carton ya mbongo azo kabola batu ndenge nini su wana ketala biloko yango moni siko match ke na vidéo moni ke misi vidéo na azo kabola mbongo asimbi carton azo kabola ba congolais ba na Belgique pour ba contester par rapport à arrivé à président Félix. Boketu première famille na bana bana casiner ba otango fele na ba école laïque qui combattant on évite OK nango wapi. Boketu premier pena héros yo. Soki na zoba omsuso odombo soki odombo. Ba fana na ba poto na ba famille na ba ngutu ba lela ka ba code ba tinda ta famille code te. Mbongo ngone utu ba belé wana olobi wana. Ba politicien. Ba politicien ba lobaka ki ba investisseur ba yate ba politicien oyo ba somona ke na bilongi na bango talie boye mutu malamu. Mais ok moyini l'état moyini pena donc bango nengo bapesi Boketu mbongo Boketu ata mwana carton ya mbongo so mo beke so na la kisio vidéo wana mona Boketu azo ta mwana carton ya mbongo azo corrompre bato et puis na ina belo moko famille ya Boketu na commune Kine na bike botala internet Boketu tanga azo tinda bato tala tina cha vidéo mama bato babeti hier Boketu mutu atindi bato babeta mama bato ya mukolo en pleine Belgique babeti hier pona nini pour na likola ba un tribal na bango wana to luka vidéo na so vidéo parce que match comme na vidéo donc Boketu peut mettre indi batu maman na zo expliquer ne Boketu peut mettre indi batu ba beta ye bana mibali ba beta mama mukolo wana pona nini azobenga ye taliban donc taliban oh bango ba mona ke ba benga ba luba baza ba taliban yango biso peto yebisa bango bilo pe ba pangiste. Voilà donc tozwa donc image yango donc na régie bo balanceli biso na image to kozunga juste après. Mbote mamu. Likambo nini ye liyo lelo na tongo tomoni oza kolela mekana koyebisa bana mboka ya Congo bameka koyeba likambo ekomeli yo lelo na matonge toza na matonge na chaussée de Wavre tomoni mama na biso akolela toyebi te likambo nini ye liyo mama. Papa toza na gizer na lobi po ngana bana na Alsace-Lorraine kuna pona kende na kosoma mapa na GB il faut que ne la kuna ko na fortress na yeba kiteke bazo sala ba marche na bango leva na kei na gizer na lingina kende bona moni Boketu apesi mukongo bona alobi taliba ye wana taliba na yoga taliba ye wana papa na moni ka bato bakoyelinga soki 20 babangi ko beta na mibali na basi na moni mwana mobali moko aoya azo finga oya bandeko lo bake boya ko sala marche mwana mobali moko ya azana mino mwana mobali moko azana mino azana defo na mwana mobali moko ya pembe azala ko soina kuruba ya Boketu na peuple moko ya aza pembe lokola beti boy alobaka na ndep na moni bango bazo beta na bana basi pupu sabato ezalaki suna makolote ngana tuli bakasani munu babobo maye oui non commet merci na régie bomoni ba élément wana ba utiko cha vraiment ils a pas si gérer comme detox réaction non par rapport à maman wana oyo balingi ba vina ba agressé et par rapport à président fait ba agressé te basi ba beti maman zo expliquer na vidéo tanga zo leka Boketu ayebisi bato wana ke botala ye taliban balandi mama na bana mibali je précise bana mibali balandi mama na babeti mama na tango babeti mama na Belgique bongo azana bani na Kenya wat siko tango yo beti mama ba ona na Kenya na poto bongo leti ngasi ko naza mwana mama wana na sala ba famille noni to beta banda na mwana mukia famille na mino tina kokoba parce que ba mal intentionné ba komi trop na politique Boketu premier na ebité kombango oluka ya nini afinga Jean-Pierre Bemba afinga Moïse Katumbi afinga Félix Tshisekedi afinga mutu nyoso likolo ya lokoso mbongo omoni mutu sazo lia mbongo masumu wana forme matama Boketu forme ne bana raté na libumu na ye mbongo masumu et puis comme sanga papa ya bongo eska saka na bana babenga ke papa na ndako Boketu premier bana pena bana babenga ke papa ba Boketu bangwanda ngwanda kutu chance mwana za pasteur o mwana mo kalobaki papa na ngefo ngamona chaye loboko na sambelela ye na okipe lobi ba autour apprendre ngwanda yiba mobutu linette ya mama bo bled ba sepela neti so ba biloko ba niveau wana j'ai comme tout monde ba sala ba bilakeli mabe batika tant oyo esa tant ya peuple congolais Boketu premier okenda poto na kingulu ya musique ROP de na Kinshasa okobetela wapi musique malamu fala zo beta wa fabuka zo beta wera zo beta fera beta RO so de mabeleli sikuta koka charge ta kenda tika biso e boka yo
Jerry Kobetox, toujours continuer la biso, vraiment toujours continuer. Il y a Laurent Poutou depuis Italie, Namoni Lisusu, Namupandi, il y a Gauthier Business, vraiment il y a Balek Ebele. Jerry Kobetox, arrestation, il y a Daniel Mukebai. Mike Mukebai, pardon. Étant que confrère Naye, comme on a déjà arrestation wana et comité na niveau ya akipe na boloko ba côté pena na kata jeep penda ne tozolo ba boye Mike Mukebai na kata boloko réaction na yo ogolo bani par rapport ya arrestation te ba Mike Mukebai ba za vie mo ba l'accepte biso ba boulot ba l'accepte biso ba kokota na politique nga na kota na politique mukolo ba boma aussi mukendi mukolo ba kangande ko Eliezer mère na nga mona nga na CCTV boye première cabine na marché mais Rabin Zambe na nga na mona moi nanga ndenge na perdre on habité tozo bunda pour état de droit ya na mboko pour moi na mboka c'est la toute première fois bozwa président boyebi pa bango je pèse mes mongo na lo bango so ba fouti ba fonctionnaire te tokena limité koko ma mars tiseke da fouti ba fonctionnaire te bongo ba leka to eba banda kuna bango ebele ba zambien ebele ba centrafricain première fois Congo ezwa mokonzi ya congolais et puis moi na kini ya solo donc on comprend ba doka ba vena biso ba Mike Mukebai o finga mutu lokola mwana nteba afinga ke chaque fois na ba vidéo na uti kotanga siko ba lobi so ba kangie c'est parce que azo finga kulutu na biso mwana nteba c'est que bazana ba compte à rendre na bango on a compte à rendre na mutu kene na justice to luka na manière nino kolobela ngomoni tonga na koloba na ko finga mais vena biso na biso que un député sala 10 émissions par jour on va dans parlement Erni heureusement motion Erni ba viona to bunda na bango lit oyo mais so tali ba nosa ila pepo na mabumu na bango so tali ba viona pena ba nosa pepo na mabumu na bango biso to ka ba secret na bango ba saki na bango au mona yo et puis dans ma marche wana nyoso ba ne ko sala na bango ba otambola ba bunda pona mboka ba pona mabumu na bango preuve année élection uti oleka batalamuka musu ba voter ba FCC siko na kata bato alamuka ba voter ba FCC zaki banani to moni ba pe ba changer bandako musu avanda kuna kota mushi a changer comme vanda kota izipa si vous allez l'état moïno les mbongo vous comprenez ba faire na ba na ba système obi to benga style kizengi on a PPRD on a IDPS on a lamuka place ko lela poison et banité yo mona bango bakoma ko na les poison na ke ba traiter ngai na ke ba sala nga boy po nini sale sika moko nga na bisa batu ke nga na kota IDPS jour on a comprendre que ba futa papa nga te 12 mois ya salaire ne ba fonctionner ndem ko na kota IDPS. Jerry Kobetox, les lots oyo, bozol bela état de droit, oui bien sûr, tout le belango bongo, état de droit ngo Jerry Kobetox, ba arrestation ne tozo mona isu ba otokanga zo ministre ya santé, ministre nazo bosana comme Jerry Kobetox, tozo mona état de droit ngo ke moi faux. Ah, monisco tu nga question moi bien, mon état de droit, ba te belé bazo boulonde état de droit il faut le kana tevo finga mutu, ba ba rotika yo eza état de droit. Aux 8 heures c'est ninga za bo basala ngo kitoko bozu mabele ya yo bakisi état de droit. Te état de droit pour vendre bien, il faut discipliner ça là. Les gens comme des Mike Mukebai, il faut pas la discipliner. Et puis, tu vas commander à Kemakala. Oh, à Kemakala, la première fois, mon sang va s'akangi ça y. Donc, Makala les anda kunaï. À Kenda, on pas à Pamba. Donc, ceux qui film aux Apona Mokongo, Zoba. So, moni mutu, zo finga, na tefa ba keneko, pe misaya, pe mana okuna. Ministre de santé, la soba kangi, za foti na yemoko. Tout un homme à Kamou. Président Félix, ezaki jour, il y a, si je me trompe, et ça jour il y a forum où salamaki président Félix Batounier par rapport à Ebola alors bi nga makambo Ebola on a s'impliquer na kati tant que lobi bon on a pourquoi ministre a démissionné kene maman ruta les années mauvaise intention au démissionner pour nanine ba rolande la peine na sebo ba pesa ke mbongo mobwe adame mbongo wana parce que batike ka loko état de droit lobi se ba pesa ka yo mbongo ya ville leti kichasa o escrocango tokolandela yo. Il faut que ça mongo ya peuple congolais. Babali ba 4 femmes, ba 5 femmes, ba 6 femmes. Si tu vas tomber la biso, il fallait petit peuple à vendre. Mais on a ba 4e femme na ba vendre kuna. Ba 5e femme na ba vendre. Na mbongo ani, na mbongo à l'état. OK, peuple congolais zo souffrir. L'état moino to zaki na donc on batike les bino comme mutu na mutu yiba na kwena e. Donc Congo za na ngomboka moya bana mbwa, donc mutu nyoso tout chance eloko pamba. État de droit okanga ba bazo senga ke bakanga okanga ba. Voilà, alors Jerry Kobetox qui est déjà presque na rochité par rapport état de droit, le lot étant que combattant munene ozo bunda lelo pona mboka na yo drapeau toujours na nzoto ezanga raté okolo ba nini lelo tozo mona ke ba autorité pe ba mokanga bango.
autorité ya moko bakomi pe kokanga bango état de droit comme ça la mais batu mingi et bazo mon état de droit on dezo ke moi mabe. Alors étant que combattant ya makasi ya mboka oyo message nini to ko éclaircir bana mboka nini o baza Rolanda yo ya partout na chaîne au kilo ya Congo. Omoni bato bazo mon état de droit ke mabe, ce sont des mal intentionnés. Omoni premier anine et surtout ville on a mon apena et favoriser ki moyibe za Kinshasa. Balimbisa nga pena bana kid. Omona kid soza moyibe aux escrocs ozala aimer. Ta sala analyse sala pena constant na bien. Na kid soza moyibi oza aventurier basi ba kolinga yo. Baya ba kolinga. Mais soza jomo bolinga maka olinga ba problème te, olinga ka droiture ba oyina yo ba la longa na ngala ksabisoni. Donc et sande o bango balingi fachi azala. Tatwaka na Mobutu awa bato bando ba ke moni Mobutu natanga Mobutu to zaka bien. Natanga Mobutu zaka bien te parce que nga natanga na 1986 na kutaka déjà maman biso zo teka na Zandu, ateka ba blues. Pas ça ça papa biso fonctionner. So Congo zaka bien erni. On natanga Mobutu bato bazaka soki ba normalement natanga Mobutu na sema ko likolo fula bano buna na mboko. Natanga Mobutu. Vous comprenez? Congo tikala oza bien te film zombie na yebisa bato. Film Congo ba mike batala ngoti. Congo tikala oza bien te. Mobutu azu pouvoir na 1960. Kaka na 60 ans na guerre bimi na Katanga. Congo zala bien erni. Bolinga bo betela bato histoire moko bo na ebité moi na ba classe faut notangisa biso Congo. Botika na notangisa so ba empire romain wana. Botangisa so Congo. Congo pena histoire à Congo. Jericho Betox donc comment comprendre nazana Jericho Betox awa ya lo bagane ya solo awa to lo bagane ya solo. Et puis na ma solo selon âge na nga voilà. Lingwele. Betox. Nazamo na série 7. Voilà. Comme ça, na beta histoire ndenge na bandi parce que na banda match na 1900 Maradona. Premier joueur na mona za spécial pour nga Maradona sur na 1900 wana. Parce que yo beta na masolo Congo za bien erni. Ngana na za soki mona naza lingole mais natanga classe ofele te. Ata ya laiki on natanga ofele. Lelo classe eza ya ofele Jericho Betox lelo déjà awa balobi nchiki ya ofele okolo banini message pena par rapport ya classe ya ofele pour pas te belé balobi misu bakomi non il fait ça la kaka. Je répondre ministre moi les gars na TV. Ngai Jericho Betox yo ministre ngo okangisanga. Peuple congolais en asima na ministre moi les gars na TV yu mamo ba lo balobi qui est 7e na 8e il faut pas comme au foot na droit ya nani to ezaka ke ko rêver kaka o rêver kaka ki FCC to zo rêver ki nini na droit ya nani gratuité scolaire babi na Congo mobimba ce que yo ke lo baké oh il faut 7e na soki na 8e bando botika moi ba biloko na botika ngo et soki na école nini éclaircir biso Jericho Betox et soki na 7e na 8e wana voilà de première primaire ti na 7e na 8e wana le bateau ba lo ba wana omoni bilo msusu na comprendre omoni bato msusu ba buleka on die Kabila za la pouvoir bato belé ba rêver makasi est-ce que yo va na mboko somona gouverneur de la ville et puis na joindre na bakanga bango osomona Castro la bato ke o bo lo ba yango wana te o aza nommé o aza boye so aza nommé bato akangia na basa manani basa bata FCC siko so ezali bato IDPS moni bakangi ba gouverneur IDPS aza nommé mais na minute muto alo basa te gouverneur ba Congo basa kuna ba osamba alinga saleti peka ka soka ke no yamba mama mokonza mboka le anere simbi botika biloko wana peuple congolais a besoin makambo wana te et surtout Kinshasa botika biloko wana ya kolingaka ba miyibi jomo boyu mamo ba leka na TV oyo so TV oyo nanu ya TV ya kolo ya jomo bazaka premier ministre salaka loko te na vie aleka soki presse penge aleka solo bo bino neni boko kanga ministre santé na ka bongo boye na ndaku ne bokangi mais tu es malade mon frère dans état de droit kaka oh papa oyibi mbongo ya leta siko basaloni ba bercer yo tonto pardon moni toliaki mbongo ya leta kende ba bercer ye lelo pe to moni sou Jericho Betox to moni Dirkab to moni Dirkab alinga kima oh omona minito madusu nyo soto bango ba yike oh na kokimela eza fermé déjà bakangi yango ala Angola la kisi mbongo euti na Congo ba tia na kata ba bidon Angola obi na bona ba problème botala mbongo euti na Congo voilà so zo niveau Kagame alobi na lingi ko ka congolais moko te ba beta na kata Rwanda bino bondi makati état de droit et comme déjà ko changer Jericho Betox to moni ex-président ya parlement au lelo aza Dirkab monsieur Vital Kamerhe lelo to moni a mérité à trophée parmi les meilleurs présidents du parlement lelo ko lo banini et na mérite wana oyo Vital Kamerhe Dirkab a outi gozo ngana ko lo baka félicitations à toi nanga la benga ke VK le pacificateur muto na histoire à Congo na maboko ni na sebino après Genève ba politicien belé ba komola bango elimo na mboko yo rasu comme Martin Fayou
oka su komba Jean-Pierre Bemba ba politicien motema lokoso Vital Kamerhe abi mboko yo bien avant na Kabila le père avant na Tshisekedi abi mboko bien et puis na ba campagne na ba sali so ba 15 millions yibi wana lokuta ozo comprendre ba linga ba kabole na Fachi tangu basimbisa bango touche na Genève mutala musaka Fachi ezali Vital Kamerhe donc ce ba PC prend lelo novela c'est comme otala mapwani yo mona ke novela c'est comme otala mebele bele na Congo ezo bebi sabana biso film mo balamba rambanga balamba jamais Mpende balamba jamais Mukongo balamba rambanga na film mo Elikolo bani j'ai comme Elikolo bake Assemblée nationale to bando l'action na TV ba yaya ba mère bando hôtel ndenge Vital Kamerhe azo bimisa sagesse na ye voilà l'époque Vital Kamerhe pour mona kazaki meilleur président Assemblée nationale et puis asimisa vena biso touche ya église wa Liangulo azo moso bo tele maboye obiga loba na suka na Vital Kamerhe abi ngana yebaki le rosa pasteur sagesse à Salomo ebi makati no me ti jengu mutu abundela nani chauffeur ya député azoka salaire à 10%. Vital Kamerhe mutu apesa Kabila le père idéologique et mondo yekin mboko eza na crise tia Congo mo mama yo fele ko fele so bato belé ba yeba ngoti donc Vital Kamerhe c'est un Kinois c'est un bouliste azoka ba yuma ya ba vie na biso ba kombo na bango baby na politique ote ba ke corrompre Boketu premier apesa bato ba mbongo na poto héros Jerry Kobeto to chité na biso déjà ngala mona ki on a publication mozo féliciter vie na yo Zakari Bababaswe et pourquoi zo féliciter yé idéologie ngona ina yebana parce que na yebi oza parmi ba idéologie landa ba côté wana mais ozo féliciter lelo Zakari Bababaswe o azalaka pe na parlement abima na parlement mais Jerry Kobeto sur lozo obeta maboko pona Zakari Bababaswe na zo beta maboko pa vie na Zakari Bababaswe parce que aza bouliste so tali lelo ba jeune belé bato belé na internet balobaka Zakari muta BBC internet oyo ezaka Zakari te soko lingo finga bato kaka yo soko lingo sala boyo kaka yo Zakari atikala finga mutu te ngana baka Zakari alobaka vérité ayebisaka Marie-Paul temeke série wana vena biso Marie-Paul amankaka nani vena biso Pepe Kale amankaka bato belé tanga toshaka yemba moko esila et puis omona ke ve Zakari muta silisa ve wana gaz parce que a démontré que aza journaliste donc vena biso so tali bien lelo ba petit ba bimi lelo wala ba petit na ye wana Pourquoi combattre nani bango basa ba député monsoni ni basi bazui Papa Molière Mike Mukebai Daniel Safou basi bazui de monsoni mais ba finga ka Vezak la sala bangoni akenda ba poto liboso na bango ba poto ba keba ba kumisa nzambe akeba poto ba PPRD première poto ya ve wana ba uto kanga lusoki lobby akenda na konta PPRD mais bando finga PPRD hôtel bobule oh vi to bunaka ne manga masala yango bati ka finga Vezak la za bouliste lelo so ba jeune belé surtout na presse ba côté esprit faut en parler bien faut en tchetcha bien faut en la boyer c'est Zakari Bababaswe de ceux qui montent à fingi Zakari Bababaswe ça quoi fingi ngai donc ngana ko ya wana na ko lobele ka vérité on s'en charger na ndenge message charger na ye merci Jerry Kobeto to comme na biso na suka message ni ngolo ba na ba combattant ba peuple congolais nyonso partout au bazi occasion Holanda yo et combattant munene on a Kinshasa za obunda toujours pour na drapeau ya mboka. Merci beaucoup Nabana tout ya Belgique ndenge boyambi président Félix j'espère que ya tapis rouge eza ya mukusete betu ni baou différence yena ya ça pena ilandani mulaye puis ba mila ya solo eza teke yuma mobo alati teni mobo ya zonke bondenga la lata ya moko azokata basali ezanga tina et puis ba cheval na ba militaire yeko yambaye papa 54 coups de balle beta na États-Unis pour na honneur ya Congo. Oye bato belé bon na comprendre nga bato belé donc il faut pas qu'il y ait un scannage mutu na mo faut pas qu'il y ait un scannage. Ba comprendre makambu. 100 jours qui na ngo bien. 100 jours zo kende bien zo kende. Voyage bendenge bato ba mo na ngo normal ba voyage. Voyage so que les belé parce que jo qui tout na voyager belé mo boye bezaki te parce que azaki présidenté. Vous comprendre donc que na compte président kala. Si on a un président, on va contrôler le voyage quand on va compter à l'élo. Et puis voyage, on va retomber dans l'élo. Ben investisseur, bango bazoya, Toyota na Mitsubishi. Ils ont ngawa. Vous comprenez? Bato nyo soto ba kima ki ba l'état moyini. Ah ya ko tiamboko maboko ba komi kozonga. Parce que bino mozo baka ke pigeon voyageur, a voyager te to va na bino to kufa na bino nzala. Kongo sala ka nini ya? Ata tonga pambo Kongo sala ngoti. Si on va présent voyager, tu as la relation. Merci Jerry Kobeto. Donc, mot de la fin par rapport à l'émission et puis bah, contact, on a évité, yo, au bas état de droit. On a fait un contact, on a mutual, to finga na bien, to finga na privé. To finga na mis sur batute, on a Facebook, on a fingi pour finga te. Hier, après, on a privé, to finga na bien, plus 243
90 36 30 165 tokofinga na pena bien makasi base na ngai IDPS na Londres Coco Pangasou dit merci beaucoup. J'espère que Bolandi na vidéo na émission na yambaki en duplex na téléphone na pesimbote na président Chibaba Benda base à IDPS na Londres ba na Belgique tout bolati pena que Belgique wana eza mboka ya Fachi. Vous comprenez? Eza mboka Fachi pena ba yambi Fachi na esengo bokechu premier atika na ye. Omoni biloko bokechu asala ana eza kwa muta komi na komba suka abete sko likofi ya kolemba pona soni kaka azonga na musique et puis musique ezongi na poto ba na poto fali déjà zo beta Olympia déjà fali zo beta ngo kofelo mida obeta ngo komba eza lisusu te. Je pèse mais moi na ya maman na papa Etienne Tshisekedi muto za na pouvoir. Merci Jerry Kobetox. Et puis alors moko za nini? Quatrième langue nationale muto zu pouvoir. Première langue ezaki nini? Ba Congo. Deuxième langue Bangala. Troisième langue Baswahili. Quatrième Baluba. Si bokanga Baluba na kisi boloba ke ba koso bokonzité. Merci Jerry Kobetox. Merci à Gaucher Business. Merci Clarisse Plasma, ma consoeur. Merci Nabino So Bolanda qui biso Bolanda qui Jerry Kobetox. Waza combattant munene guerrier munene de la presse ozo bunda pona mboka na ye. Vraiment tozaki na ye. Merci Nabino Nyo sur la confiance et fidélité. Merci na ba partenaire privé à chaîne Oyo Fadegol Mata de Bundes. On a gagné leader à Bundes et puis na nous Mata molonga ni na ye vraiment. Merci à Laurent Poutou, Miradi Almeida. Bino tout au bolandaka kapangalogie vraiment bo mesana bina ka ndenge ezalaka bakoto yo to olanda Jerry Kobetox bakoto mais ina belo mo asuka mais o ba menacer na Belgique wana zano kimia les fractions individuelles oui mais ngana ko intoxiquer bana no bana kinya ba beta pe bande kwa bokechu ko ça la bien vraiment tout le monde a un prochain numéro bye.